nini eza makambo ya famille na bango aza mwasi spécialité aza mwasi lokola basi nyonso nga nazopesa kaka ke ba oyo miso toza mwasi ayo konga na oloba ke tamba na komikita tosa libala so binanga pona batu po batu ba po libala moko ezaka yango te les autres se référent na dossier na dossier na EP na on répondre na ndenge lobi nanga po yango pete kuto yanga tanto bezaki plus pire ya koleka nga kutu baboyinga na mboka mopaya na poto makambo to komenga kuna ezaki ngai mais pas attaque challenger na ye na beti yango te ya makambo ezelika ke leki oyo bango pesa bazo tandango yanga nini batandami et bon on a pas si okoloba loba mingo comme le bokuti bango so ba baxi mwana okoloba nini siko oh na zaki ne auto zaki ne kuta finga inga kuta tikala tilo na ba téléphone tanto sololi kozongana tokosongana biso na lobi so bozongana baba bakutu baswana ka babongisi bazongi bongo bantu bongo bango makamna bango ndeko libala eza libala te ba président baswana ka lokwa babola soko yebite quand ate libala ba patron baswana kaka ndako étage building range baswana ka bongo te baswana ka pena ko babola nde ba uswana atam so quand libala ba patron baswana ka te miliki ya bambeli nzanza ko bete ona baba bambie bota dollar osaka nanga bota dollar mwasi changie pa tomboli plasma tena tout obilo balo banosko lo ngoni n'a rien à voir comme ça que basi ba kotosa mibali batosa basi c'est tout libale ça pour les meilleurs pour les pires mobile malonga za la kate moi ça malonga za la kate habitude na bino ndeko bo contrôler ngo bien pe libana bino même mabana bakola so zo luka parfait osate adam kutu ba pesa eva sa muta pembeni libale kota rando bongo ya bato belé deux personnes rankine bima bongo bato belé est-ce que na lolo monaka mabokilo ya eva au monaka tata masina yeka na adam on to kali banya mais des ordres de bima le kota rando alors on a ibaka ngai pété na lobaka tibo tu na ngana répondre kaka comment na ibo et par rapport à comportement na na yo kaka aza non c'est numérer ba critère ya moi si makambo na pe na yo kaka te je te dis devant Dieu o mata o kita to ko rendre compte kuna si mali o makambo eza ya somo ndeko nanga to kufa kate to pe misanga nzoto répondre ki so na mukili awa soko longwe bozami est-ce que obike ndeto zaboye omoninga nga nazami balé na kati ya moko na défendre moko oyebi nga nazao na olobao mais on a la cho eza ozo répondre nga ah ceux qui ba posa mukili pona ona oyo et confrère que nga na kati tiniki nga na kendo beba pona oyo e ko sambwisa nga na ko sepelisa nzoto oyo na zui makamnyoso na ngindi bino ba pesinga valeur bobangi sima mkona ko longwa oyo lokole yaki nanga etikali ayo ko mabele na makambutu onga na kati na bomela ki ngonzo teti etikali danger onga na zasi ko meminga na lola samba olandaki makama mukilo ko mema wapi ba oyo nde to ngende ko sambela pa ba oyo bazande boye comme kuta tana satana ke bango ba ina double face ba memi bible na sima makamuma mabe na bano polele balandi mbongo na loku obunga bango te balingi ba titre balingi makambuka lokwa ba musicien au moins likamneka au senti que non oyo omoni sata ba bengane na lola ba pimele likabona ete nzamba ko bengana yo on a bi Saoul omona sona et bela basala nzamba komi ba Saoul ba déjà rejeté arrête de Pierre yokelanga eloko oyo restaurant business class VIP Bruxelles restaurant business class VIP ezali na ba cuisine spécialisée na ndenge ya mukiete lokola cuisine spécialisée congolaise pe africaine awa soki okoti biloko tu ya mboka okoliango joli kitoko o makayabu kwanga mbinzo ndakala okoliango joli kitoko awa bilubutu elamba maka awa bongo biloko ya kotumba lokola soso ntaba mbisi awe tumba maka joli kitoko na niveau ya kosakana te olie ozamo bimba na restaurant business class VIP na Bruxelles bazali pe na mobange na salle oyo ba organizaka activité ya ndenge na ndenge lokola ba soirée ba anniversaire mariage conférence pe ba activité mususu ekoki kosalema awa oso tuna ngai soki ezali wapi restaurant business class VIP na Bruxelles ezwami na adresse oyo 39 boulevard Jubilé Bruxelles 1080 métro Riboucourt l'une 2 P6 30 51
arrêt jubilé. Awa na restaurant business class VIP na Bruxelles. Yango nde nzambe ya babilubu o etali ba congolais pe ba africain. C'est naturel. Gardez bandi na yo toujours. Placide et Bio, le patron de business class. Pour une augmentation de la poitrine et des fessiers, utilisez la pommade Toza Watai. Grâce à sa nouvelle formule, mesdames, la crème Toza Watai augmentera vos seins et vos fesses. Mais également vos hanches et vos mollets. 100% naturel. Cette pommade sera également efficace pour les hommes car elle augmentera et vous rallongera votre pénis. Alors contactez sans plus attendre Nicole Malonga au 06 05 50 23 18. 06 05 50 23 18 et via le site internet sur www.tozawatai.com. Une pommade, tout ce qu'il y a de plus naturel. L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Bonjour et bonsoir, bienvenue sur Africa Elengi Télévision, votre chaîne d'actualité, votre chaîne à laquelle vous recevez toutes les informations en temps réel. Encore une fois de plus, je vous dis bonjour et bonsoir, tout dépendra, n'est-ce pas, de l'heure à laquelle vous allez capter cette émission avec un grand plaisir, aussi dans un sabit de vous servir. Nous allons recevoir encore une fois de plus dans ces plateaux improvisés le pasteur John Toli à peut-être au Bétané Masolo par rapport à l'actualité. Nous le savons que Bassa Lanzambe pena bakangi mikolo ne surtout internet. Bassa Lanzambe oyo biso to pesa confiance. Lelo to koyeba te ba o dévoiler bango topé bango moko ba ko se faire dévoiler. Est-ce que les réseaux sociaux les amendes comme le rôle là ba to ba ça la ba compte rendre même na Bassa Lanzambe koto to moni ba lobi bo koto to moni ba zongisi bo et ko ça la bien te. C'est pourquoi nous avons choisi de partager ces bons moments avec le pasteur John Toli à Pété. Avec un peu coupé, ça les aliments en connaissance. Nous savons que dans un voyage à Dubaï, merci Nabino, Napesbino Pena, Tony Bino Botoni Mingi, merci à mon vieux Billy Soukali, Nakatsa Dubaï, on a Pesio Pena Bambote Bélé, merci à Ken qui vraiment chaléré. Merci notamment Sakinga, merci l'assistance Nayo Selenga Penza Kitoko, à mon ami également Ibrahim Fofana, et Pena Touzarani Nakin. Si à Dubaï, il n'a pas super beau bélo, il y a un peu bien. La monique bolingo fraternité ça toujours. On a cadeau, on a peu. Et ça l'a bien qui te repère ma casse. Et puis on déco tout au bazar na Dubaï, on a un peu si non beauté. Tout est un peu aux anamatin, on a le beau na ngai. Réconforté, on a gagné surtout tout les là qui maman fait le coup ça. Mon a un peu manaki. Mais un grand merci également
Marcelo Diouf Noir, merci beaucoup Marcelo Diouf Noir. Dans l'India Dubaï, il y a Salah qui penda geste, Salah Kitoko, dans l'Eli Mer Kitoko, et puis Jean Ibikou qui est le bois de Bruxelles, Dani Chondou, les Chinois congolais, Arayo Moko, merci mon frère. Également à Karine Manessa British, merci beaucoup. Sans oublier Maman Emeline Zemba, en tout cas mère Nanga, dans l'Eli Otro. Je suis avec le pasteur John Toli Apete, Tomeko Solanaye, par rapport à ma surtout au Italie bon actualité. Richard Antès a fondé la bisoto et ma pasteur John, il est déjà à ma droite, Tato Solanaye. Bonjour pasteur. Bonne sonne. Très bien. Phase toujours. En forme. Très bien. Voilà, ça fait un bout de temps. Toza qui t'empêche au salle de mission parce qu'on a dit libana mais lilo, tu es une actualité et autres du jour au lendemain. Alors déjà si il faut commencer avec les questions. Hey ni nous sommes na église ya lelo. Église ya lelo sommes na ngona misu nini. Ozomona na ngona vision nini parce que ozamo sala nzambe. Maté na motivation et pesa ba te belé pour ça ya ko luka vie, ya ko régner, ya ko avancer na mambo belé. Alors église ya lelo somona ngona. Mon frère, au moins, tu n'as pas l'église, le comme parti politique, conseil dans ce pays. Vous avez le droit que tout n'a pas besoin de chroniqueur, de journaliste, et banane. Mais on peut se conseil sérieux. C'est là que nous avons dit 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 base ya retour ya mutinyo sa na mukila sambe la toke. Sorti wana et puis ma rapete pour boka na masolo. Comment na moment oyo kokomela yo polonga mukilo tika baninga komona mbebe ya kolonga na mukili simaliwa e bombani zela nzambe kose na opesa onde konakala na penda trepi ko blaga kana kokufa te sakana na kobonga sakana na makamunyansi zela ko abokufa prepara kango a conséquence gereza oke ndo rendre compte na makambo ele examen d'état oko iko échouer na vie batu bawololi yo ngeza makambo kosuka awa oyi kobongozi ba million babetre maboko somba ibanda ku 30 voyage trop soko longo kosuka awa mais c'est là ko katisa soko longo mukileza mama nere yo kanga très bien ukana lo babolo ndenge bozo tunela ndenge bozo considérer basala nzambe na basala nzambe baso batina babengela bango te nazo englober na kati koya muto sambela to te eza manque à gagner ce qu'on a dit que on a place à polo na yo on a dit que moi na ko bima ke ko sakana l'air alinga ta finga papa we papa mingi bakoma mikolo wala nda mwana ezate mwana ndike na courage namba tango ko sala yo makimi na tongo papa ko kolanda te ko biki sasa ta kumi ko miso kumi ga muko na mukolo papa ko taka fimbo na sima porte mwana ko sakana kimi wa ko za ko yo ko zonga wa ko kompanenga talanga osonga na poko atango koti bakangi ndambo siko 4 personnes basangani babeto fimbo lelande koto sala ki feti libanda baninga bakoye bakozo souffrir na sam na nguna bakatika ko lali nzoko ndozo toka na fi simaliwa ebite so ko comprendre kolongwa na mukile bombi badega premier cas basambeli oyo bazo samba te ibo oyo bawana basala nzambe oyo bazo mema makambo na baventure na juge binote na zolo bakana vérité otosa mutu abengami na musala bolandela politiki kutu na yebi tika te politiki oyo série ya Mobutu o abengami commissaire de zone babengi bakolo bakukumese soko za commissaire d'état o babenga so ba ministre soko za commissaire du peuple o babengi bakolo ba député série ya Mobutu na zolo bana valeur ya makambo bapesa makambo kwa série ya Mobutu oyoka député ni commissaire d'état nani ministre nani président nani babwaka na ba musicien pour comprendre ça or ata babwaka ki bango ngesa na problème te kilo kaka ya Congo ya kozala ministre d'état na pays le la Congo ya kilo so sonné en Afrique ba musicien pas pamba la ba musicien pas pamba te ba musicien on a da leader te pour ba leader ba yo koma pour ba kuma place ba ça ba to ba recruter ka pour ba yemba petit mo ba recruter na tongo uti wapi pa bika ko yemba fungola mungongo na école kabandi ko yemba ko mubwa ministre kwa camarade ba uta na ka banda bomwa ba commissaire pays pepele mais na zo songa na structure ya tango Mobutu landanga bien soki ba yemba ka Mobutu na élection na e na oke jazz mais pas pamba bo jamais ministre moko tenga na bisera Mobutu ti mandat Mobutu elongwa ona mona babwaka ina nzembo na alo bano déjà kilo ya pays lelo yo
makambo ndenge ezokoma soki ozwi na basala nzambe ya seria mobutu tala basala nzambe wana oyeba notanga oyo bapesaka mosala nzambe kilo bazala kutu na mbongo lokwa baoyo ya lelo te nabanga bien bazala mpe na koyebana te me bazalaka mosala nzambe na kobanga banzembo lokola bacouple buloba eyembama na bastructure nini couple buloba eyembama na basanze te na baprince balate bilamba malonga te me ti lelo nzembo bacouple buloba soko oyoki ezosangisa bato mitema lelo baclipe bamusicien chrétien soko okangika ngongo otali na miso okanzoka bamilisien ya mokili nakosi très bien batei ya lelo etelemela nika ndenge alingi ateyo kati ya musicien alingi asala likumu mpo bato batonda na stadi batala nzembo alingi ye ayemba bapaster lelo etelemela na ye kaka ozosentir ke moto abongo na motema te aza payen mosala nzambe atie tentire mosala nzambe akati mbembe alokola lumumba naoloba polele mosala nzambe akomi kolata vese ondire moto alingi asala clip bafilme mpo ekende na oyo naoloba na yo batei pole bake oyo ya misu bozomona ezoteya bino te ndeko nanga basala nzambe bakomi na vie ya concurrence baeglise ekomi ya biso ezaka na nguya koleka wana ngai nayebi kala baeglise tala omoni katolike bobimisango mabe yokanga bien naloba bino polele bobimisa katolike mabe or katolike nde koko baeglise nyonso katolike ti lelo bazalaka ta na parence ya kobanga nzambe makasi koleka bato bazotamba na komba yesu me bazokomisa nzambe pepele tala basango sango elamba kitoko nayeka pouvoir maria to veste pouvoir ya jésus sapato ya sango ezalaka sandale na chaussette okomprendre voiture ya sango ezalaka fewe nakosi kome bokoyimita te modele ya basango te lelo bapaster tala paster kaka leka akene ebembe ya mondimi basala nzambe baza wana esika kozala na komi kitsekete aza pesa bachrétien mopaka na za te okokanzelanga mabe ata mopaka na kanzelinga mabe soki abominga na koti lola bomona mosala nzambe aye kote baningani basala nzambe baza azopanza bato mpo yende aleka mpo yende aleki bango na nguya bapasera lelo naoloba na yo humilité eza te kolo mokili jésus asaka miraka koleka ntango atambolaka mwasi wana akomaki na niveau simba ye nelamba seki bagarde corps bazalaka te bazalaka kopesa mosala nzambe respect seki eza lwa moko kolo mokili ye moko alobaka jésus ntango tokotambola na lingilo fundu te po bazali 12 comment mwasi wana kota tia simba ye seki fe ata oleki pepeni bakotaloka te oyo aza moya donc ndenge maître alobaki lelo mosala nzambe soki ayebanika 4 personnes ata aza na problème na bato te ye moko azwi kami atiango filme azwi na porte na ye mpo oya il faut atala yo oye na kimbundi ya super ou bien veste ya cher ou bien voitire malongo temisi libanda mpo bafungola porte okota soki aye na triko na lipapa na elamba moko bateliki mama bipupula maokota ayebisi yo sikoyo batei ya boye okomema bato bakota lola nde ndenge nini a partir ya miso kaboli bandimi naoloba na yo yango moni likolo kowela lokumu bango na bango bakomi koswana na place bateya Mais ce qu'on dit dans la campagne particulière de quand même l'habitude de couper sa conseil de un pasteur qui finalement a la change là les gens comment ça comment pasteur ça comment il y a beaucoup de wana makambo wana cardinalité wana vitité ozokomisa populaire frère ube bozobanga ye par rapport ya kobe bozopesa to bino eza na motu mosu akosambela ta par markalamba ese frère pourquoi bozokomisa plaire boye balobaka lisola moto esili comme si lisumu moko kaka nde ekangami ye toyenda eza na Shalom, c'est Papa Moïse prophète. Il y a église Hosanna. Na ye kopesa bino message lelo pour na ba oyo bazala ba blocage, ba limitation, ba mari de nuit, ba esprit de mort, ba maladie oyo esi la kate. Mais mingi nazana besoin ya ba oyo ba tambola partout.
oyo baluka ba délivrance oyo ba mata kutu ba avion pour na luka ba délivrance et simbate naza na besoin na bino boya po bobika po ite ngonga na bino ekoki awa babenga ngo terminus awa ndezali sika ba démonios surtout basukaka moto moko na ya awa te azwa délivrance ka bika te na lesala mate bango nyonso tout babika avant kutu boya bofukama bosenga Saint-Esprit alakisa bino soki papa Moïse azali ya ye ou bien ya yete ako répondre bino tout de suite bokota na YouTube bobeta Papa Moïse Prophète TV bokomona ba témoignage ya bato belé oyo babika déjà oyo basala nakumisi nzambe ya Osana nakumisi nzambe papa Moïse kwa bikisinga na malade estomac na banda ko souffrir mingi na estomac ezaki soki ekanginga na zongala te ezosala pasi tina mukongo moto ezobimanga kolia madesu pasi babilo musuko lia ngo très difficile depuis papa Moïse abondela pona ngai nazwa kimia nzamba papa Moïse asayelinga minene abikisinga na estomac na melaka lisu pantomètre na bwaka ba pantomètre. Merci Jésus, nzamba pambola papa Moïse. Shalom, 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 peuple de Dieu. J'avais beaucoup de difficultés dans ma vie. Nazaki Moutaba Régé. Un peu partout là, aux contrats, au Vieux-Moussala, après quelques temps, Kakaboé, Mokolo compagnie Yini au Cabo, sans raison valable. D'ailleurs, au Koutanana prophète Moïse, le prophète Moïse, Aza, homme de Dieu. Aza, homme de Dieu, tout ça va aventurer. Aza, vraiment, Moussa Lienzambe. L'homme de Dieu a prié pour moi. J'avais des masques, ma masque a régé. Et depuis que l'homme de Dieu a prié pour moi, je vous dis, tout a changé dans ma vie. Tout a changé dans ma vie. A changé, Nyon sort, Nzambe a fumé la porte. Mon prophète Moïse, que Dieu te bénisse. Depuis 2012, ils ont locaté. Docteur Baïbisanga, il faut locater. Là, il y a deux rendez-vous dans l'hôpital de Ménénen. Baïbisanga, il faut locater. Moi, je peux passer à l'opération Pesati. En tout cas, avant de dire que nous avons été dans l'hôpital de la bouche. Moi, je comment nani? Eh, moi, je liboso, comment nani? Marcel. nakangika lito oyo yokaka nazokona oyo banda koyoka te ça veut dire que nayoki nzambe ya ngai napusi mutu telefone mosika prophète my god nazozela bino nyonso tu na moto besi to soki bolobi ye nde moteki bavive non mofre na ngai eza makambo na bango couple na bango na couple ya liboso ebeba na kongo te naoloba na yo bozalaka clair l'exemple par rapport à qui baza basimple frère nasoki bango clair baza bandimi lokola bandimi nyonso mari misango akufa esalani pourkoi babetaka lisolo ya cimetière mari misango teti lelo or mari misango banzembo neti lelo na église ezotobatomona mitema donc botiaka makambo na place eza bokomisa obi naoloba bino polele bokomisaka likambo neti sujet tabu te aza frère soki apengwaki yena mwasi ne babe bana basa na rando na rien à voir avec ngana yoto na banani tote bato ne babongola mitema nzela nzambe ningini mon frère pour commissaire na succès moko likolo ko pesa ko éviter ou bien ça va ki nani akomi nani ou une église azana ana rôle ni mais ce que ça pasteur ça premier pasteur pas passer baza combien il y a des millions et le passer le couteau ça na komola kwa na critique na somo ande bozo tombola likambo na na éviter ata ba pepula moto mais non mais frère est-ce que yo mo penda zano penda yo moko ata osaki journaliste était to que de paille est-ce que ba couple mais là va passer ba sona raté alors comment ga yindi zo bimalo wa champion donc botika muta za calme et ya les souvenirs de misumbu pour commissaire en plaire moko na éviter netinga na yebi ko na ko banzemo na neti mal à l'aise mais n'atchaka ekate je te dis le vadi na ko ata frère mais nana pas est-ce que ngapena ko ngana tonga bando kanisa ou bien Michael Ambai na problème nini na kan nini na côté nini ko banda ko fanda nga wapi la logique c'est un frère oh tous les pasteurs au monde rawana so na yoka na ibiki a o pasteur mais na rien ka to ko kuta pe bo etam sumbo te mais na bien donc vérité oli misanga ndoki nana kana été na kotika na ko terme tellement ka te po na ko tamaka na mwasi na non wale comme le quoi na zo ke le kota neti
nani membre kutu leki na moko propre to yana ko ba makambo ne na oloba te na cadre conseil n'a rien à voir tout est abato basala nzambe na bandimi mais n'est pas dit que un individu simple mécénat tu vois n'a rien à voir na lola aza wapi ya kosa wapi ba mwisi kutu bakenda ba barba kenda ba tunyoso bakenda aza se basala nzambe minele bana Congo kutu babunga yete mon frère une bonne génération na bino n'habité ce beaucoup mais pananga n'a rien à voir et bébé là et bongela et n'a tweeté pananga son abi n'a tweeté n'a pas ça rechangote pour comprendre donc et talingate atumba fina et asiki sapela lola na bi ke okuta me filtré parce que nzambe ya fone ya vraiment kosanga donc na lelo oyo chacun pour soi ngana sote ande batu ke bota manekenga so ça mosala nzambe ndamba na bapa comme on ne sait plus que bandaka na ndimaka bayembi ya sala nzambe tous les bayembi ya basala ndimbe église na ndimaka bango te sina loba ngati loba comment sala nzambe na lobi ya déjà moyemba za mosala nzambe tant muta zo yemba azoyembela nzambe po to bonga mitema baki do koma soki nani bonte oui même ngape na ko yemba nzambe nzambe ko na za parmi yepa ko zani moyemba ko mi partenaire na kwa mais nga problème kake oya yembaka bayembi na église bayembi babongola mitema bien te na lobi te nyoso ba mabe po na nga na zoka bayembi na église penda na sur ça na zoka 80 na kobanga comme si ba yako aider musala nzambe kana koyemba mais babongola mitema te et puis là ba frère chrétien en tout cas na kota na loba na yoka batema na bango tu na lingi bango tu mais na banga bango makasi et po basambela ka me bien te même les églises na loba bango bien kende église ata o éviter côté église dala ka lera koyemba bayemba era ko te ba est même ba fana ba kiti mi ba zakati ba ibanda pourquoi bayembi ba ka na te ya te fortuna mais ba frère na ba sœur la plupart bayembi kana église era koyemba ba ko bini sebino ko bini era prédication ko banda ba kiti bango vide ba maluka ba super yo kama sone bango libanda neti bandiwa ba beta masola ba na yesu ba donc moninga na kende église ata 30 na mona bayembi yele église même comportement ya mama ina banga bango ata na mona na niveau ni na kopesa respect kona ba teke na yiniye mais na considérer quand même na vérité te sur 10 bayembi bana na RDC na ndima 3 hey yo ja polémique c'est wana na yoka batema na bango ya nzambe mais na banga kata kokuta na bango na mona kondire ba pengwa de bazaka prêt pour la révolution au pengwa donc na banga bango makasi na ba no clair na fratete na ba frère na banga ka bayembi fort na mona bango ba bongo na mitema biete oyembi olike lola sata zanga na kota oyembi sata bando oyembi la azoka responsabilité oyo ya lokumu comme tu as na ngwa ça ange belé au moins que à révolutionner l'autre etc dans la so ba oyembi la yo comme fier au moins na mutu ta zanga bien c'est que ba ndiko oyembi la ba tay comme on est 3 fois avec simaka au moins sera mo bout ba imba ministre ni na te o imba ba lukanze moni ba imba ministre lukanze moni ba imba ba député mo bout lukanze moni ba imba mo bout à part il y a un père wa ko just pona ya biso candidat mo bout cc est-ce que moni ba ministre moni ba politicien na te ba zaka na kilo quand les sont moni commissaire des zones on va payer ngi bukumes loko moni président de la république mais tala lelo ministre musicien bibi na tonga so emba ba ministre na bi ba jomba bango o ma teke pays penso comme on a congoté bongo so comme lokola mutimoka bandini boma sa simba ki kis aso le kanda kuna sika fa afanda ka kongo abungi ndaku na waya waya ende se komi pepele okuta na mokonjo yo makamu na ba o senti ka léger ba okenga na bango yemo so mona kake abana na ibite na loba ozana mbongo ne pas dit que c'est autorité ozana mbongo ne pas comme na kotina to ozanga mbongo ba pesi o valeur o comprendre na loba no wana ndimelanga mon frère ba au moins que pepele Congo comme lokola kebo Congo eza sur un niveau aux la PIT Congo comme lokola orchestre ndelinge bima donc on a maintenant pelele au moins ko RDCT mutu tout à cause n'importe quoi na l'air alingi chaque muta comme lokola netina donc RDC comme lokola chaque muta créer indépendance na moko privé RDC talamboko sikoyo boko pesa nani faute pani basesi ya pays basoda ndenge moko ba député ndenge moko kilo ya Congo toyebaka kilo ya Congo kenda wapi valeur congolaise aki nango même en Afrique na monde sili pour sentir même temps makamtolobaki na côté nyos
organisation kama be mbongo bimake bele côté makambe ndo salema tinate on remarqué place moko baby oyo kutu biso et puis ilandanga malem comment na RDC ba konza RDC ba l'équipe ba konza mindele na mbongo mettons ba comment na makamba ko aider ba konza mindele ba kende ko zwa mbongo ba tinda aide po ba bongsela bino Congo na place bango ba fanda ka te bino moko bo fanda mbongo pe ko ya orobo sala eloko mindele ba pesi bino boke ko zwa mbongo ngo bo kaboli boso bandaku e kotika lokola donc batindi lokola 1 million mbongo kende sa musa lokola $10,000 o pa ko za $10,000 so bika 2 bidons mazut à 20 litres mbongo nyo sabo abombi tango danki ko tinika ka premier tour deuxième tour lobby bacha musa na pause babeti di ba le katel l'état zosa azosal boko zela nati 6 ans RDC bota la pepele ya mboka na loba no polele comment ngaku tongo za locataire to 5 porte ce qui kolo pango za kawana te jamais na bateke lokola nyoko la biso na kosenga bambongo na bongisa personnel la kate postalité za yanga congolais be lokote congolais ndiko na bano makambo ndi mangate na kota na politique te mais tote ya batu vérité congolais ndenga zaliawa po simba eza satate mutakanga Congo mentalité ba congolais c'est bungi faut bazong sabiso na rai congolais ko bandana seti likolo soko tali mitu et bougeon on dirait aussi ma boma ça toke na foule mais fa normal oya normal et comme faux ta même nanzela mo konza goya area cortège te area mo konza take akiko talbe akibimi na e na jeep na e na garde corps au moins na roulage oazo sa musala l'été PC ba mo ba tcheye soka telemisi yo pa kata taba na classe lokola kaka et comme na tourner roulage à telemisi c'est qui a manqué yé au telemisi nga pona ni akoya kutu fasa tout na ba na classe mais bana kata ba ko banga e nge tout abiso mais na kati po moni mukonza zo diriger bino mais zo manquer sous population po mona bassesse ya ba konza Congo na alo bano sa critique ba konza Congo na alo bano so tali bango na boy ko na français ba lo bakate pepele ba penza pepele na alo bana yo frère donc oui bien faut mieux na tata oyo aliesa azanga na mbongo mais rigueur tata mona ko bebisa simbele fimbu bazeme ka papa mbati kioza na tata moka tonda mbongo mais bassesse laisser aller oya ko ya kocha bimia ke ibana na ba na bazeme zanga mibali papa na mama baleka gentil RDC photo talaba yona so talaba pelo kwa Rwanda zwa Rwanda na Congo eza lokola ki sasa kuteleki Rwanda ta 6 fois mais tala peya muke bande nyonga biso to le lakati lelo mais to zonga na sera Mobutu nana bouja RDC na tanga Mobutu pour moi na valeur ya pays RDC za ina kilo mo kaka Congo mututu falenga lelo Congo comme le roi Pina Tibeleze zo si la mupepese ba mona liduso zo si la malembe et comme le roi la sapato olympique là to comme nyatango mambeta Congo comme mambeta Afrique mututu nyata tala na lo banayo yango moni ore esuka tana côté yango et côté tina ba église ba église le quoi Congo comme pepele na ba sala nzambe pe ba comme pepele depo e bango na yebi na somo na bango ba wela ka ba titre mosala nzamba ko le korate ya bandi ba publicité lokuma biloko azana ngo or bandimi azote ya bango nde basali ke yaza azala mais comme bandimi basali yo zala yo ene église bandi ko to bandi mona bana mapapa suko wolola mondi maboko somba sapatu pona kenda koka mate na pesa mbonga mabonza pesa ndike passer kwa tie kanga na pesa pema mbonga mabonza pe fortifier ke matema e mata tango azoyo mone na lipapa apesi mabonza wololi mais na mbongo na ende yo komi mutu comment so wolola po na kama basala nzamba lelo vraiment sala nzambe soko temi go sabat atole ki bandi moza milliardaire tango telemi bimazo bana bango po pesa bango mayelo bakokoka po batoma mpe bakoma lokola yo frère église témoignage bandimi fezala qui ban église bande salema 10 15 témoignage zakate pasteur ka pesa prière yo sala kama kambe chanja katende ndengeni boniko nzamba komi kisimbi atakola kate mutu efi mbaka to fi mbata mitu éviter ce que non ya bisa yo lelo tango vanda penda boyo atanga motivateur basala nzambe wako swana na ngai na jarangate oya répondre na yo kanga tina église azote a répondre muninga ngai na jarangate ngelo ko pia nga pasinde ba yebi valeur ya muto abengi bango te foye ba valeur ya ndeko nanga moninga bebi selanga nyonso na kondima nzela nzambe te po yende base ndeko nanga
na lo bango bien na bonga te nzambe ne fin po tina se retrouver na za mutu eza papa na mama te kokola nanga na kantaka papa na mama nde basala ngana ya te nzambe nda permettre na leka na nzela papa na mama pona ko mamutu agi na komi nango eza kolia na kolala te na oloba po balia malamu koleka nga bazate soko moninga loti na zawa eza grâce comment mutabiyo malokola ngati lelo titulaire na mukili par rapport à basantu badaya ngai na za kote msuso na kebla sanga mi sapesa mbana nganda yeyo mais tu lelo titulaire na lo banoma kama mike na tela kana ko bonga te ko bongeza nzambe pesa ka lingi po na souci na nga na forcer na lukela ngande oyo ko pesa nga lelo na koma lobi so na bibi na 5000 fa 10000 francs merci ko bonga wana nzamba fungola ba porte mais problème na nga ezande ke batei ba bitala bato kutu basambela kate ba pese ma poste ya muke na mukila zo banga kusala nango mabe po ba omona ke autorité na ebebi yo ozana nzambe o comprendre yo ozana nzambe et puis nazolongela na olo bango pe ebela basali ya nzambe bayebana te bazati lelo babanda depuis ba 1990 bazali atiaka na babisi ti lelo atiaka na bawenze atia bakantine moko batiaka na micro ti lelo batiaka na bawapi soko ta l'église ne mandala la 4 personnes nzamba permettre ya matata est-ce que yo leki ye comment mutazo samba na église akaka kutu basali wana bazakasa na boutique na ye yemo kuta soka mbongo ne so koti na musala ya nzambe orenza mbasunga ye yemo kazo sembla nzambe so so mbongo na kota kuna mais yo nzamba sali o mati bandi mikutu bazo futelo ndako ba voyage à poto tiki osombaka te kana kolela na bino na bandimi sombelo tike osi mutu ko so tambola kaka yo yeba ina komba nzambe opengi susu ba tu ba monde comment ko la monde basali nzambe mingi wana na mwa ko ba koti loge oui so ndimelinga nzamba pambola na ko sote nzambe soka zana yo soko lingo dérouté a relation basine a rozongisa yo nzamba binenge dikaka donc timne ba osama mwana nzamba otika bango nzamba bwaka Saul obike Saul babwaka kai mutapona ke mokonza après ça nzamba bwa abwaki ye mais David abangaka Saul timkola liwa lokola nzamba pona ye na kosale mabe te mais ba ke nzamba sa bwaki mutu oyo ebele baza bongo na kisasa na aloba no clair ezana basala nzambo baza ba Saul atkali ka kiasa ki mosala nzambe et puis ezama be mosala nzamba ta bebisi ko toucher te soka bebisi ye na nzambe na ye mais buzo bana bango retika na kobata makomo misango libanda po babimisa nzambe pele po bandimi babo ya ko sambela moni basala nzambe bapengi ngape na pengui là on a zo redresser bino boke babolanda bateyo te wa misala satana onalo bana yo babakisi osoko basala nzambe te bakesomba miracle abengi ba jeune pe bango ba $100 ba $200 yaka kota na cercle so na sali prière c'est quoi so na sali prière osaki affaire de fungoli misu ozo sala ngo po bangisa banani lokumo zo likaba persona na nani basala nzambe wana tango ko mimi asali miracle simanango oya koloba mo boya asaki se bembe avec la mort amoni botali na bible na Jésus ko ekokana tika to pesa mbongo bindo na madova musala nzamba ye na Paris foot na winner amemi ngo na église po beta na tango résultat na pokwa mboka tala na lo banu so za pepele bipesa pesa ko mona ko sila nyot ya ona banoke banda ko te ya témoignage ezalaka te ndeko nanga ba okutu basambelaka te ba pa Jésus ba bike ba kana témoignage oya bino bozana nzambe jeune tokoti obo prier to prier bola na lusisi la to lali to mata nganga to mati boke de campus to mati résultat tisiko kama manka mais donner pays pa ezanga misala to pesa nyoso to kotika nani so pe bobongi bomoni so su bazoba boniko kalike même tipo nyokola ka boeta abetaki fimu na tonga pesi lipa na po miracle et monani même en Égypte to tonga na libanga me na poka boda me badi po makasi songa na tonga oya bino nini boye boni boye ko même ikaja to bomi mutu na poka fola ta na fungule yo tala so yo kinga na yebisa yo keba na église est-ce que tu peux pas révéler basala nzamba ngo ezaka ba proche na bango omona ba proche na bango kande mutu babimisa na yebisi yo so babimisi ba na droit po bazomona mabe na bango komosa bango soni ndeko nanga culpabilité fo ezala na mona penda libala oyo moko aboyi muninga tango ke culpabilité bando kota te na saki mabeto sa tozongela ata bakozonga na te mais on ngaka so ne relation po to bebana ki po na kanda mais oui et bongo yo mosala nzambe obengwi na tongo na poko ni et puis le bi mususu
ebongata opengo luki mwasi ya tozaka ekomba wana mwasi obala bobeba nite o changer mwasi mususu na kemona susu akomi na mibali omete ça misala molili ndeko na mabino clair église ozomona na balabala di église etali yo na boya kate pesa maloba nzambe mais est-ce que nyoso wana ba bengami yo pe likolanzala na pesa kisasa bipesa mutu prialenga pesa mutu ma oroma tabako kitonde oromona makambo yo pota mutu basambela ya ngana kenda kaisika sir na ibike nzamba za omoni pukana solo babu mutu basambela na olo bano boy est-ce que bike première église eza conviction motema na yo moko ndoze église ko banga nzambe ezaka bato bakutana ebele te bao prier ko banga nzambe ezaka na koto zo tambela mutaza te la kisa ko sana na nzambe église na olo bano polele so mani ba mutuka nzambe nanga te na mona ki musu na bisa bino te mwana bébé abotami ya bébé balobi ke ndeko nanga mwasi mobali o priaka makasi na butu na tongo priaka malembe po mwana bébé makelele ne so salema na pasi na butu zole o te eza misala molise ke bébé na sana mfutema bébé sana mfutema est-ce que bébé ko baki makelele o ya prière te ya sa mwana mkeso ko gangi fait tout mola ale la yo kama ela mpomona ke bato ebele ba osambela mito e bouger boye biso ndenga ko sambela te et puis prière yango balukaka lola te nzambe nzalele ki pesa fufu komonela nzambe nalo bano polele yango moni église bote ya mana civisme bosambela nzambe na parti prité bosambela nzambe na contrôle église elakisi nini kosambela eza nini na vie pesa nini koma bakoti bino église ke bobo ya mokili bolinga lola mingi lola tokolinga mingi mais nzoto lokola ezawa so toboyi awa tokolia po tokoma lobi ndenge nini fa enseignement nete so comprendre et bon pona basala nzambo ba ote ya biso mambo etali libala mais bango mo ba bala ba 2 fois 3 fois ba divorcer libala eza grâce Joseph akata makambo pays alekaka batu nyonso yo bazaka na tango wana maele en Égypte eza atang na Égypte aleki na batu baleki na nyonso mais sagesse ya nzambe akotia sagesse na mwana 15 ans aokata makambo bata 70 ans comme ça comme pe na likambo yango eza likabo foyeba problème des ça que on comprend problème est ça de boy problème est ça que yondengo zawana mon accident nge salemi toza en plein boulevard accident salemi to ebite so batu bakwei oh là là on m'a comme toti koloba ni mboke tonda de désordre tala akimi choc accident vous en avez très bien Meshak Shadrach yo kanga très bien yango mena lobawa ndeko nanga boye bandenge tozali pays moko soko yebi ko pesa moko contrôle technique te okuta na ba risque moko bambela bato ni na lobawa omoni lelo ngane tinga kondima nanga na ko omoni nga kondima nanga na ko bakisa ngotelo kwa matabisa fufeleka kondima nanga pe ko za lokwa bale teke o ezangi mupepe pe ko malokwa bidenda de kondima nanga ekoka na ndenge na za nzambo nga na yebaka na yebi tilo na za na ye likola pasi toko bonga yango toko changer nga kondima soki asali ce qui fait passer sinanga nzamba sali efutama nzambe pe soka sali la ngane pas dike pona boboto atalika maîtrise mbamba na bolingo na lakisaka ye nete so comprendre yango moni be église ebele longwa kuna yakao kende te bate ya nzambe boite o tika catholique et tika protestant longwa na musulman te wana bote mabe vraie église motema mutu ndeko nanga nalo bano polele nzambe balakisaka na moni nzambe bakomaki na tolo lokwa publicité te nzambe eza motema témoin na kokota nye na bimaka nye me kondima nangele ki mutu apuyaka makasi avalala est-ce que oyebi aboniko batebi basaka na kolo mokilia na otyo bano ebandeli awa o mata okita toko rendre compte kuna nsima liwa makambo eza ya somo ndeko nanga tokufaka te topemisaka nde nzoto erepondeki biso na mokili awa soko olongwe bozami eske oyebi ke nde toza boye omoni nga nanga naza mibale na kati ya moko na odefendre moko oyebi nga naza oyo na oloba awa mais on a là tu es ça aux répondre nga ceux qui ba posa mukili pona ona oyo et confère que nga na kati tiniki nga na kendo beba pona oyo e resambwisa nga na ko sepelisa nzoto oyo
nazwi makambo nyonso na ngindi bino bopesi nga valeur bobangi sima moko na kolongwa oyo lokola eyaki na nga etikali ayo komi mabele na makambo tu oyo nga na kati na bomelaki yango nzoto etikali danger oyo nga naza sikoyo ememi nga na lola samba olandaki makambo mokili komema owa wapi de risque bateya bino ya moni nga nandimi bowololanga bato nyonso me nzambe amonaki na ntambo na voie normal ke bobetelanga maboko bokumisa nga na makambo nasali nzoka ndele mpa nzambe na ndimbami te ndeko na nga kozala mosala nzambe olandi bandimi mpo na mbongo te zala mosala nzambe ozoteya mpo ozwi likaba komema bato bakota lola na nzela nzambe koluka lokumu te oyo ndeni ya leki nga boye te sala part na yo bandima te kolo mokili babiso oyo esimbatimba te mafu ngai naposa moto andima nga te epuis nde na te yaka nazaka naposa bato babongola mitema te mpo na lola bokotyanga kaka tokokoma ebele sakana mais lelo sans koluka kozonga na vie privée à Batou. Le bassin l'ensemble tout le monde qui récemment on en avait parlé. L'autre fois tout le monde qui la réaction il y a pasteur Moïse Mbiye sur le fait il y a mambo comme là qui dans l'histoire il y a Majabu. Tout le monde qui a le bac qui est maman Mike Kalamba ina Majabu lelo Mike Kalamba là qui c'est ingratitude. Mais na aspect on a tout le monde sous Mike Kalamba à répondre à Moïse Mbiye. Si on a Moïse yozo lo bayo manga kuna babilo on a nyo sous ba sali na nzambe oh lelo ba grand oh lelo ba zoté abiso ba pe na ba église ya minene. Na aspect on a lo bani. Et talinga tezama comme na bango ndeko nanga nazolo bana obia baza ba simple frère lokwa ba frère nyonso et moi ko pesa ka ko fungola mo horizon par rapport à conseil na on a wana makam na bango eza makam na bango mon frère na rien à voir avec nga na lo bana vérité moko tala na ebi bango nyonso mais na omoni para nzambe ko tikala ko bonga to ko beba te pona bango na ebi te so comprendre on ninga bien para nzambe ko tikala ko beba to ko bonga te pona bango mon frère nzambe tikali nzambe ndimanga tala elo nanga loba Shadrach para nzambe yateke soki bango ba pengwi to basali bende para nzambe non yokanga nzambe abomaka mukili na tangu ya Noé oyi mukili sana batu combien mais babika ka 9 oyebi est-ce nzambe atala ba million na soki tu matemo ba tepso lobi yokanga comment nzambe tanga solanda Jonas akimi musala nzambe nzambe alandie pa kendo teya andimi bato wana edinda pona mutu moko omuta bato soka mi refesa katende bato nyonso banga bakufa po yeba ke nzambe soka za na posa mutu moko ko sacrifier million pona bisa ok ba wana oui so ça ba konta na ndenge na bango talinga te bango na mi bale to misa tu soy combien bango nde bako bouger lola te je te dindi manga na ba no clair nzambe sana ba oya pointe nzambe soka cible yo soka ndingo pengo akolandro même na ndoto akolandro même na ba conséquences et pas nzambe za blague ko sa mosala nzambe kako yebani te ata bo bazana kuku on ocho biso a yana basala nzambe sala 30 ans na ministère ateka na ba wenze atambola na bandalala pourquoi atambola na vérité ma ministère ne yebana te or ya ko pengo ata fois 100 ayebana na te c'est que so linga sa nzambe ko reprocher keba mais bino boyebana komba nzambe botambusa ngo ape bokumko kwa ko sa ba bêtise na komba nzambe finalement et puis a reprocher bino te au pengui lelo au kosiko bongsa na tongo lobe au pengui non boyebi place bokota tala ndimanga ebe na bité ke bango na lobi ebela basala nzambe na kisasa so batie bango na kiyungulu sur 10 ba otikala demi c'était de mo tele ba oyo nde to kende ko sambela pa ba oyo bazande boye vemo kuta tana satana ke bango ba ina double face ba memi bible na sima makamuma mabe na bano polele balandi mbongo na loku obunga bango te balingi ba titre balingi makambuka lokwa ba musicien au moins likamne ka ressenti que non oyo omoni likaba omoni sata ba bengane na lola ba pimele likabona ete nzamba ko bengana yo to na bi Saoul omona sona e bela basala nzamba komi ba Saoul basa déjà rejeté e bela basala nzamba msu basa ba Gehazi o balandaka bo mengo ya général Naman moko na kana Bible mutambongo akale ba konzi député aye batindi akendo sukula mai na Jordan 7 fois tanga sukola biki alinga pesa mbongo musala nzambo abenga malo bite zonga na mbongo na yo aye ba ke mbongo wana population zo nyoka molingo elanga pona nini ke na ngonde sunga peuple lokosa musala nzambe budget ke Gehazi alande na kobata makendi batindi ngana na zwa tanga zonga belaka lepre iswa nenga zana kokota lola pour comprendre
basala nzambe tala mazaki pembeni mosala nzambe so ya solo so nana tindaki mosala nzambe benga esprit ya nzambe ya moni nzambe akopona yo oyemi na suka lembi yo kimoyi okubunga keba na pasteur azotia masolo mbongo ebele na munoko naloba polele ya mais to comme on a biso na suka pasta to chité na eloko mo cholo ba awa par rapport ya mambo etali mabala libala ezali chance eza facteur chance au bout surtout akutana la chance libala ya chance te na ko libala ya chance libala eza rendement libala eza est-ce que voiture a tes assigations roche na lobby voiture a tes assika pardon voiture a tes assika c'est roche ka 5 litres ko eza assika comme ça matadi alors essence aussi en entier libala ya bongo libala ya rendement d'abord un langage na yo surtout na mwana mwasi yebani o répondre na bato de deux na libala basaka ndenge nini yo kanti mabala oyo umeli balati alliance comment libala sa alliance et umeli koleka alliance o ba pesi mbongo kitoko comme ça rabino libala tino objectivité photo c'est sikoke sakana na mobile ko sakana na libala te soko ke libala d'abord un famille mobile oye babango te yambaka bango lokola réceptionniste atala kamutena na couper na veste te pour soka komando kipe ba compagnie au kota mrapa moi si alibala pour na te bango kilo mbongo nene babango oya couper na benga or ba oba kana ba couper wana bango de ba filtrer soko yambie bien tanga ko kendo pesa rapport moi si yamba nga kitoko au moins okenda na famille mobile te me bazo kumisa ko koleka to lingio mingi pona nini bana mike ba beta retour pesa bango fufuna ti na ticket tant ba yaka mama na leka ki classe na ke kuna de bien moba vraiment si faut en komikitsa to lambi muke présentaka babokilo so baye ate gentillesse ba lo bano likambu Dieu fa bagangela yo humilité po oyena famille na pona mobile me bango babande ko mobile wana comment ko sauter mobile na yo bandi ko gangela mama mobile yem tabotere mobile zo peso kimia o mama bande bien sandoki mama mobile fanda wate mais so ba yo ba fanda 10 comment ndeko na soka ye moko zo tele malibano ndeko ko senga nyongwa mapa ba chana basati lelo nde ba bomso mabala ya pena mibali oya bali mo sa tiena ndako me ayi chamwa si suivité kolanza bana ebele mbongo muke puiti tala na mutu ako se place ka tapashi libanda somela batu masanga mendo banyonga mapa ndako aboya ke bana mobali oyo soko biseke banyonga bana na ndako to defaka mape comme 4000 aganga c'est trop cher fo mobali obalanga te kanga lupango sala te no baka banyonga ba 4000 ogangi c'est que soki nga ofele ko bote ofe ata yo moko ndeko nanga neto sona lobani biere na Congo na bana makamba mike mabala mingi za fo bo réparer ngolo ko ba diote baby ezali kamba satatin mais si on a dossier net au ton aspect au net ya mamundo lobi opesi biso ngona clarité nyo surtout ya likambo comme là ndeko na biso Peniel est-ce qu'elle était une femme à épouser parce qu'elle est là comme sambu sa mobile na Peniel. Du nouveau dans vos kiosques, un nouveau numéro de votre magazine Flash Info à sa une, Roger Route Kolwezi Solwezi, dépêché par le chef de l'État Félix-Antoine Tshilombo Tshisekedi. La gouverneure intérimaire Fifi Masuka rencontre le président zambien Jean-Marie Kassamba, le JMK de la presse, du village à l'avant-plan du secteur médiatique africain, parcours atypique d'un enfant dont la passion de la radio est venue trop tôt. Moïse Katumbi inaugure le siège national d'Ensemble pour la République dans le Haut-Katanga, précisément dans la ville de Lubumbashi, à l'Assemblée nationale, chambre basse du Parlement congolais. Christophe Mbosso, un bilan largement jugé positif. Et pendant ces temps, dans le cadre de la célébration de la Journée internationale de droits de femmes, Marie-Olive Lembe Kabila fait carton plein au stade Joseph Kabila à Kalemi. Je suis venu sur la terre natale de mon beau-père, a-t-elle déclaré aux habitants de Tanganyika. Édito de Jean-Marie Bassa, Félix Tshisekedi et Joseph Kabila, deux frères condamnés à s'entendre à lire. Dans le corps de votre magazine, l'Office de route réceptionne le deuxième lot de nouveaux ponts à Matadi. État de lieu du leadership féminin dans le média en RDC, communication de Pauline Boukassa, rapporteure adjointe de la commission de discipline et éthique professionnelle à l'UNPC, Union nationale de la presse congolaise. 24 pages d'informations, 24 pages qui vous fait placer à la une de l'actualité et www.flashinfoplus.com pour ne rien rater de l'actualité en temps réel.
On a ibaka nanga epete na lobaka tibo tu nanga na répondre kaka comment na ibo c'est par rapport à comportement ndé na yo kaka aza c'est numérer ba critère ya moi si koyoka makambo na epe na yo kaka te je te dis devant Dieu bino kana misobo tuni na répondre kaka na sagesse ko laksa ke mais ye mais ndengolo bana na ye ngande sana na otolo banu aw na elko na kipaka tolo kwa makambo bato azala na talaka ton point de vue par rapport à mambo tolo ba likambo qui était non libala moi c'est cause malamu et tout ça là n'est-ce que mambo nyo sozo ya ba réseaux sociaux ko ya ko samusa mobali koloba mababe est-ce que ce que ça y mtadi bosote ba sebele ba bongo ngape libana ngé kufaki na poto boyeba ki yango bien ngali bale kufaki mais na beteli mutute ya makambo na ngai moi si afinga ngafinga ngate azaki yanga tozana ye kutote ko sola sulo be kuna o comprendre o tindana su mbongo na chena mambo nango normal mais n'est pas dit que ndeko nanga na itena loba nini eza makambo ya famille na bango aza mwasi spécialité aza mwasi lokwa basi nyonso ngana zo pesa kaka ke ba o miso toza mwasi ayo ko ngana loba ke tamba na komikita to sa libala so bebani bobe point de vue non parce que tu balanda ko ebele musu muto ko za na la non pasteur John point de vue na ngande pona batu me pona individualité so bi nanga pona batu po batu ba batu po libala moko saka yango te ma se référer na dossier na na dossier na EP na répondre na ndenge lobi nanga po yango pete kuto yanga tanto bezaki plus pire ya koleka ngako tubaboyi nga na mboka mopaya na poto makambo to komenga kuna ezaki ngai mais pas attaque challenger na ye na beti yango te ya makambo ezeleka ke leki oyo bango pese ba tandango yanga nini batandami e bongo na pasi yoko loba mingo comme le bokuti bango so ba baxi mwana oko loba nini siko te na tuni obi loba no so loba lango nini n'a rien à voir. Comme ils ont que basi ba ba kotosa mibali ba tosa basi c'est tout. Libale ça pour le meilleur pour le pire. Mobile malonga za la raté moi ça malonga za la raté habitude na bino ndeko bo contrôler ngo bien pe libana bino mema bana bakola. Sans on nous parfaire aux athées. Adam kutu ba pesa Eva ça muta pembeni libale kota rando bongo ya bato belé. Deux personnes rankine bima bongo bato belé. Est-ce que na lolo monaka mabokilo ya Eva? Au moment où tata masina yeka na Adam on to kali banyam mais des ordres de bima le kota rando alors ce no kota des personnes de bima rankini bongo a tala kaka leka ngali bala batu na kota raté bobong sa côté bo bandaki na sa kité po yo mi rankini tolo babo to pesa ba tije bloka olobi abati moi mwana sko ya yo nini nyonso lo bako chango wa ya ba niveau ba ça pour la délai et l'équité koloba bongo te ya on va mo sur les réseaux sociaux parce que ya niveau na l'équipe so bo comme na niveau na comme ça que biso tout ba congolais mitu baby na lo bano polele ngana ko tigala jamais que rankini abat côté ba ute talingate en tout cas kuna na rien à voir na kipa ndeo maninga na kipa kate en majuscule bon moi si yo so moi ça fingi aux ongles moi c'est les cas fingi attendu aux APD on a zaki ne auto zaki ne kuta finga inga kuta tikala dilo na téléphone tanto solo li kozongana tokosongana biso na lobi so bozongana baba bakutu baswanaka babongisi bazongi bongo bato bongo bango makambo na bango ndeko libala eza libala te baprésident baswanaka lokwa babola soko oyebi te kanta te libala bapatron baswanaka kaka ndako etage bouding range baswanaka bongo te baswanaka pene kwa babola nde baoswana ata mso kanta libala bapatron baswanaka nde omiliki abambeli nzanza kobel te ona babambie bota dollar osaka nanga bota dollar moi si changie pa tomboli plasma pia te basona appelle kwa batu ane loko te ko sone ba e bandi eloko to esa bongo kanda banyama na batu esa ndenge moko mais kanda kutu banyama esa na contrôle ko leka ba pona mona jamais nyama beti muninga cha bomiye le besa no kaou nyama za beti muninga cha moka sani atiki mais bisote mais biso tona basodo bakanga kamera kandeli kama kasi yango moni makamsu photo tema na banyama nzamba tia banyama ebele poto zaka na mayele éducation mingi tozoluka na lola tala ngana comportement banyama nyama soso moi sakanga na bakangela ke lopangu te mais ndenga respectera mobalo ndire babala iko bala soko tali ba lion basi balia kanga nyama bango moko era ko le mobala bimi batiko le ba pesi mobali privilège est-ce que bala bango et puis ba le babala ko ba musulman mobali moko basi 6 comment bazana harmonie ko tikela papa lelo lala kuna lala awa tour nanga lelo talaka lion soka sana bano ya botita bomaka bango pa boy makilane etika ya batimusu seko ekola na mona lion na zamba bomi ba lion mususu bana ba lion alingio ya yemo nde batika la baninga bake depuis to bengana ka yo sa mwana ngate simanzela kele pa na bi mukile za ndenge moko bate ya bino sagesse ko ya mukina ko talaka te robele soma
makambo so mona oyo kotikala kozala kati mukili kosuka ta ende nzela na yo bongisa po makambo ko melo danger te masolo ba te pesa ko exemple pour dévier ndenge ça okuta na mutu malamu te na muki tout le monde a faillible ato mona sali miracle bibembe sekui le lene église a fait miracle pour ezali kabonzamba chakati na ye tantôt avant ya église yana mosi babeba niki pona bana bamelaki tite na kosi et fille makambo na zebsa. Merci beaucoup, Pasteur John. Nous sommes arrivés à la fin de notre tâche d'animation. C'est un grand plaisir, Yarouyamba Soussou. Alors, mot de la fin pour cette émission aux Alanini, par rapport à Bateau tout basé au Portugal. Moi, je fais ça qui est dans les labyrinthes tout fort. Mikolo, moi, tu es un moto Mikolo, na bosse au Shadrach. Na kisasa, moi, na kisasa nyonso. Pesanga mato RDC. Frère moto, bozo ko frère moto ezana. Casse-Dol, Casse-Dol, frère moto. Na croisement qui du Bokassa. Numéro 53 na Barumu. So ok kuna ba moteur 3 pneus na 2 pneus bien. Les 100 chaînes tandem yaki. Vraiment ngapi mkona sana. Na comme na moto bon. Casque gold. Souka na moto kiti moloko même 4 personnes. Vraiment oya yoki message merci. Na souka na le plus fort. Chaîne na biso Afrique ya lingo s'abonner pa moko Shadrach talaka kumoni. Aki Richard Tessa to le plus fort Eric Manzak. Base, Papa Manuel Batika yo, yemoko Marco Loko merci batutu basalia bambote belé au 2022. Ndeko nanga Petit London City na base, na moni pe na Pointe au ya 2022. Na ba nomino polele. Ndeto kenda mabe ko bime belé pour patience ya kozange komi na suka. Mutu to komi na posa kazo kana mbangu. Or via concurrence na preneto commission ko sakano ko mena to ko kota mabele ba kosi balio njoka ndefino le kimba mbangu. Tambola malembo mona bonera vie. Lia pondo ezanga musuni moto ndali bumuki olia soso babetelo maboko me ndenga danger période tout ça donc moninga na pe na nganzela si na boy ko tambola na batu bayeba mingi sino te ba misana soko tambola na batu bayebi mingi bando pexo ka ba mi obi so tambola na mutatanga ando bengo ba misala misugani toke kopo non ça c'est non po ezana jare misana ngate ngaza na bagage ngaza na bagage intellectuel mais to tambola na nzala na kombo ba ya bagage Mali qui a mis bimisi de français ba PC reçu mais na libumelo ke ko e ko tité na ponina ta mwana voyou autre reçoit na lingala mais cop nyoso bi même photo mais to même pour que mboke ko ta na poche ba sona rami na lero kabula wana place tambola na piaker yo pe piaker boke ndeko potindi camion 5000 ba kendo kabula mi na place malewa obi c'est la biso debout la badi bolong ta ba kabula so que ta mi ngapeta bo sona me bokoda mais est-ce que tu es français? Mais bon, que tu bimisa ba gros mo ba mona biso ba lauréat mais sambong o mboka sakana na bino basi bolinga sumi bala ba courage te mo bala lo biga français comme en anglais my god maman na ina français zentelo bolo le bolanda bana na français ba iber na ba igo biso ka ba njusi ba polo tumba o sala ka wapi talande sachet ye nani ko tu na place na sala ka te est-ce que la linzala macaron ngande sa sachet yo fungola ka chaba nzungu na moto ndire ba drum na kosi yo yebi schéma te tala o mboka ba titulaire tala ça va pas. Merci beaucoup. Voilà, Tokom Nabiso Nasuka. Je crois que ça a été un grand plaisir pour vous, également à moi aussi, de savoir que Bolanek Bissou est belé. Alors, merci de nous avoir suivis. Merci à Richard Tessa qui était derrière la caméra aujourd'hui. Merci également à Dani Chandou, le chinois congolais, Norphéline à NN Noir de style. Merci beaucoup à Maman Emiline Zimbatus Pipele Ambetolo, Jean Ibikouki, les Boas de Bruxelles, Marcelo Juif Noir, on a pêché en motte belé, à Maman Nabiso Arla, la mère de Jimon, à Katia Irlande, on a pêché en motte, vient à Billy Soukal, na Dubaï. Merci pour notre auto Salaki, mon ami Ibrahim Fofana, à Katia Dubaï, on a pêché en motte belé, puis on écoute tout, on va rappeler notre portière, hôtel, la mission, on a émission, on te propose à Bino, on pêche en motte, sans oublier Karine Mané, sa British, et puis on écoute tout. On va à London, Wana, Cédric Bengo, japonais, grand frère Yamoto. SK des millions, on a pêché en mot et belé de là où tu es. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Merci à vous. Et puis, je vous suggère de continuer toujours de s'abonner à Afrique et Lengi Télévision pour nous avoir actualité. On est tout ça, on a possession à Bino. Quant à moi, je vous donne rendez-vous à la prochaine. Bye bye.
L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.